Voilà, la famille, toye lisusu, kandenge toyaka, toye lisusu bandeko nanga, makambo eza kaka, makambo na Congo na biso ezanga kanango te, makambo surtout na Congo na biso esila kanango te. Na Congo na biso ezala kaka, tolali tolamuki na makambo, toke na gauche makambo, tozongi na droite makambo. Wana penza Congo na biso bandeko nangai. Kandenge bele ya batu tomonaki, tombiye baki biso nyonso, liwa ya mama na biso, mama Blanche Tunasi, bandeko nanga ti lelo, na kote ya pasteur Marcelo, makambo eza kaka. Makambo ezo ti kayete, makambo eza kaka mata kita, makambo ekoma nango kaka kili kili. Na minito yo papa azo zanga kimia na kominote kongolese, papa azo zanga kimia na fami, papa azo zanga kimia otolobaka ko zanga penza kimia. Mama Mae 2024, Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Kosa ya mwasi e kima yo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali partie de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Voilà, Gavker a yeli bino ba solution ya kitoko, Gavker a yeli bino ba makambo moko ya bien, Gavker a yeli bino ba solution mata kita. Gavker aza wana po na problème ya ba santé na bino, yo oza na problème ya santé tungisaka yo, na ebite nini tungisaka yo bandeko nanga, batu mosusu omona a oyo kaka kolemba lemba, batu mosusu a oyo kamutu pasi ernyo somu kongo pasi, batu mosusu bazana problème ama bota, batu mosusu hemoroïde bandeko nanga mata kita, na Gavker ba solution wana nyonso ezali. Eza na bandeko mosusu omona ta kolia malonga aliaka te, me ao ya kaka munini. Batu mosusu omona oliaka azana na pe du cœur me akonda kana ye kaka. Er mosusu omituna na konda ka nini, nini sali keno na okonda ka konda ka er nyonso. Yango solution eza nango na place moko, solution eza kana Gavker. Pona ba problème nyonso zo tunisa bino concerna santé, en tout cas la famille bobenga ka Gavker na système moko ya kitoko penza mingi makasi. Salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo penza to yelibino, to memelibino, papa nabiso, pasteur Marcelo Tunasi. Miniature ezolo ba titre ezolo ba bande konanga ezaka pasipe mawa. Avant to kota na mwa mozindo ya nini ezo leka, makamu nini esali keno to ya kobeta masolo lelo. Eko zala biyana ya nanu ko sensibilize batu nyonso ya sika. To yebi ke chak fwa ke to sala ka be emisyon ya sika, batu asika pe bakotaka.
yango na yeko sensibiliser bino. Si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somme, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça, la biso, oyo penza tulubaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bandeko nanga kande to betaka masolo, kande to solo laka, kande nge to lobila kama kam nyonso, eko zala malamu mingi, soke zo landaka biso zala penza ya kovanda. Bisika nyonso zo landaka penza etwalini Nest TV, zo penza kiti na yo vanda. Tango zo vanda kawana, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa ju na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Yango na reprofite pe repesa bambote kandenge zalaka, na pesi mwa bambote na Linda Bukulu, Bukulu ya ba Linda, bambote nanga na ye moko mama Lisi Mpito, Mpito ya ba Lisi, bambote na ye moko Madame Krasion Poi, bambote na mama Eugenie Ezemanga. Pourquoi pas Madame Vicky Mambonzo, voilà. Tozonga na mwa analyse na biso, tozonga na mwa makambo na biso kandenge to loba makambo ya pasteur Marcelo. Kolala kolamuka, nungu nungu ekoti. O ndenge za boye, pasteur Marcelo akendaki koteya, na koteya wana pasteur Marcelo akweyi. Kote mosusu ba news ekota. O ndenge za boye, mabe o pasteur Marcelo asala ezongela ye. Bande konanga tola la tola mukaka kaka chaque jour na ba dossier ya sika ya pasteur Marcelo. Ba dossier otolo baka chaque jour ba dossier moko ya sika ya concernant pasteur Marcelo. Bande konanga yi. Congolais, congolaise, partout aux alikota la biso, to yelio offre oyo, offre oyo ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku, ba terrain oyo ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata mokote. Andeko na biso ozali kotala biso, kontakte biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino. Kontakte biso po na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba ozwi terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, aux alliés la possibilité il y a kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo, contactez ba numéro na biso o izali affiché pour na beaucoup plus de détails. Voilà, moi sensibilisation kandenge zalaka ebele ya batu to tiko mona to tiko landa moi vidéo na biso ezolo ba makambo ko somba ka ba mapango. Oui, c'est vrai la famille, ba mapango ko teka yango yo $350 ya pamba ozana lupango. Kande na lubaka toujours et encore, hein? Il faut bande konanga to talelaka avenir na biso. Ebele ya batu lelo ba boya ko somba ba mapango, pourquoi? Parce que ba mapango ça cher. Ba prix ezaka ka likolo likolo ba $5,000, ba $10,000, ba $35,000. Mona batu mosusu alobi na zana mbongo wana te pona osomba ka lupango. Il faut na banotia ka ba mbongo, siko chaque fois que ozotia ba mbongo na yo. Chaque année ba prix ezo mataka, chaque année ba prix ezo mataka. Yango opportunité yango yo somba lupango. Gana lobaka toujours ko kiko somba lupango lelo ata 2 ou 3 mapango. O tongisi tongisi mwa banda kwa balokater, o tongisi na mwa ndako moko kwa ya munene. Ta soki pour le moment yo moko mwaya o kendo vanda kuna ezate. E loko o tiko sa les ani. O tie balokater, ba vandi na bango ba ofuta kayo. Tango bo okola bo komi na ba 70 ans, 80 ans. Erwa ne zalaka bien te o kendo vanda kananda kwa bana.
Surtout bandeko mosusu ba bota bana mibali. Okoki ko vanda na yo na ndaku na yo yebike ozana mwa ba locataire na yo bana bazo ya kotala ka yo kotali la ka évolution ya bino ba parents na système moko ya bien voilà. Yango bosomba ba mapango $350 ya pamba na système moko ya bien. Tozonga na sije na biso kande na obeta masolo la famille ebele ya batu ti sikoyo. Je me rappelle les akutu na ba mama moko bazalaka na Mali ba benganga ba olela. Ba lobi mama Etoiline ba ebisi biso ke pasteur Marcelo Akwei. Ma pasteur Marcelo Akwei abando teya Akwei est-ce que makambo wana eza makambo solo to eza makambo lokuta la famille kande na lobaka en tout cas nga kutu makambo pasteur Marcelo na lobaki na osale lango lisusu emission te parce que photo tika msala nzambe a apema parce que eza ebele moi si akufi to komika ba réseaux sociaux le lolobi eza ka pasteur Marcelo asali boye photo na eso ke bimi foka batu ba ya koloba bando salanga moi pasi mais tant na mona ki ba mama wana bazana mali ba eko benga en tout cas je m'étais dit non il faut ka kana ya kotia moi éclaircissement sur dossier oyo. Pour votre information pour le moment auto loba na mito kanga moko no sala émission awa pasteur Marcelo aza kutwata na kinte. Pasteur Marcelo na bana bango nyonso bazana Barcelone les places bazali kuna bakie ko vanda ka pour un mois. Bakie ko vanda ka pour un mois tala kaka makambo o ya munene uti ko komela bango ce qui est normal boye binandaku mama zalaka mama salaka makamnyonso et du coup mama eko kufa ebele bazaka na image wana ke mama koya mama ko pesa biso soki nini mama koloba kandenge zalaka sikoyo esalaka mwa pasi bovandi journée na tongo tipo kwa tongo tipo kwa surtout na ba vacances boya bana bana journée mobimba bazana ndako bakoyoka lisusu va mama na bangote ezalaka mwa pasi en tout cas décision o bazwa ki penza ba kende nanu place ya sika ezalaki penza bien penza makasi yango wana bazakuna bande konanga pasteur Marcelo auti kokufe la mwasi. Mutu oya kufi aza mwasi na ye. Eza teke no kuze na ende mutu akufi. Koko na ende mutu akufi to noko na ende mutu akufa kite. Mwasi na ye. Mwasi oba vanda na ye bambula ebele. Na bisengo na pasi bazaki na mwasi wana. Mwasi oyo babota na ye bana. La fami. Eza facilite. Moi si kaka awa uti kokufa pa même un mois. Est-ce que bino bolo bakeno pasteur Marcelo ba noté a kweyi. Bo kanisa ki dans un mois kaka ya pamba. Pasteur Marcelo akoki kozonga amati lisusu na chair akomi kotea. S'il vous plaît la famille. Toluka ba sujet mosusu. Je sais que na ba YouTube oyo mutu na mutu azoya koluka visibilité. Mutu na mutu azo ya koluka o ya zo luka. Me toti kape kombo ya pasteur Marcelo Kimia. Ake nepe kope misanzoto. Depuis jour o mwasi na ya kufa o wa abanonsa ke mwasi na ya kufa depuis le 12 juin. Ti lelo. Ezalaka pasteur Marcelo na pasteur Marcelo. Tomona awa liwa ya papa na biso baruti. Me ba olo belangote. Ti na ndenge bakunda ye. Tomona ntina ndenge ba yeko koko tia mwana na yende akomi representant numéro 1 ya église na bango. Tomona ata mutute aya kosale lango ba life. Mais to vanda kaka na kombo ya pasteur Marcelo. Ce qui n'est pas bien s'il vous plaît la famille. To pesa pe musala nzambe respect. Ata soki ba mususu bandimelaka teke no azalaka musala nzambe te boye boye me. Quand même toza batu. Pasteur Marcelo azana motema azana makila azana mai na nzoto. Mutu oya uti kokufa eza mwasi eza teke no eza soki nane eza mwasi na ye. Susi eza ya makasi. Sikoyo na ba moma ya bongo eza ba moma teke no eza la kaka tolali tolamuki eza kakomba pasteur Marcelo. Tomona ki awa prophète Joe akendo tala pasteur Marcelo. Tango akie ko tala ka nengeza la kabakangisi mwa foto. Aye na foto anatie na Facebook na ye.
atie mwa maloba kandenge mutu nyonso atiaka maloba mabande konanga esala ki somo sur les réseaux sociaux batu mosusu bakomi koloba mabe pona pasteur Marcelo oh e mataki pasteur Marcelo abeli batu mosusu oh abeli liboma je ne sais pas biso ba congolais eza nini to lukela basala nzambe nini s'il vous plaît pasteur auti kokufela mwasi c'est tout à fait normal akonda souci wana souci eliaka mutu nyonso ataka ndenge ye moko ateyaka o soki mutu akufi foto za la makasi to remerciaka nzambe eza kotewa parce que eza liloba nzambe mais aza mutu ayebike mwasi nanga ndenge akufi bongo na komona kaye lisusu te. C'est tout à fait normal surtout soki atali pe bana na mwana na bango ya suka wana na kombo ya tabiri azana nu bébé azana besoin affection à mama na bango mais mama lelo azali susute suko le biso to ya ka kosala ka bémission je m'excuse pona ko ya ko encourager pasteur na biso pona ko ya ko soutenir pasteur na biso mais biso ba congolais to ya pona ko sambwisa pasteur pona koya koloba mama makambo moko ezanga mutu na makolote s'il vous plaît totika ba makambo wana eza bien te pasteur Marcelo tindenge za boye azole la mwasi na ye bien ke bakunda ye bino moko boye bitoza ba bantu tozwa katana biso pona kolela mutu ndenge za boye matanga kote ya pasteur Marcelo ekozwa ta deza mobimba ezala ka bongo pona kobosana pona koloba keno azwa mwa makasi kozwa ya ta 2 ans nde mwa makasi obando zonga kako ya ko comprendre ke c'est ça la vie ezala ka bongo la famille tanenge to latisa oh akufoki na boye oh pasteur Marcelo mto tinda ki etotika ce n'est pas bien mutu na mutu kandenge to zalaka mutu na mutu zana ndenge na ya kokufa ezana batu mosusu peut-être abeli batu mosusu kandenge kenda ki mo opération ka ya mutu c'est fini. Ake, donc mutuna mutoza na ndenge na ya kokufa. Alors, toza la batute ke non parce que mutu sala ki boye yango ezala ya biso to mataka nango to kitaka nango. Eza bien te. Et surtout ce qui est mauvais na ba chaîne, na ba YouTube oyo la famille, eza que Congolais, Congolaise, partout, aux alikota la biso, to yelio, offre oyo, ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku, ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo, ezali na problème ata mon côté. Ande kona biso zali kota la biso contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino contactez biso pour na ba précision ba terrain oyo ezali kote kamana $350 ya pamba na $350 ya pamba aux 8 terrain na yo ya 20 mètres sur 15 et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit ceux qui ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains matin, vous allez la possibilité il y a kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails.